là. Les! Vous la boue.
image yangai te. Ezali ndeteno. Déclaration mingi te ke di watu koyi kokamwa te mokambi nyonso to asala atambusaka lingomba akufaka te me asalaka voyage spirituel lokola ye akokisi mission na ye na tele batiaki ye akei eloko moko tozongisi matondo epai ya wamba me tosengi ete l'église kibangiste balanda sagesse na ye situ na maloba na yo alobaki na délégation ya paris Malgré communiqué, service et protocole bien organisé là, en collaboration avec le mouvement de surveillance kimbangiste, Bazako Kata, au moins la délégation, sinon on ne saura pas prendre tout le monde. Membre nyonso ya Lingomba, baoyo bandima kosala na lusisi là. Balobi ke bango baokotikala en retraité au moins ni maman. Ensemble,
biso aleka nasani atia eloko na ye ndenge memeli nzambe na ye. Porte-étendard, votre place. Marche. Vous êtes trop à droite. Droite.
tosengi na bato nyonso bazonga na nsima pied gauche bazali kosala mosala toyokela bango pamba te esengeli na biso toyamba bakonzi ya minene bazali koya alors tozala na botosi tolongwa biso nyonso awa esika tozali tosengi na bandimi nyonso oyo bazali awa bolibere esika mpo bakonzi bazali koya. Oui, tozali en même temps koasiste papa mayasi ya kai basengi oyo tosengi tolibere esika mpo bakonzi ya kongo braza azali papa oyo asalaka na aéroport ndenge bosolaki deja na papa shaki azomela yo place oyo biso ezali mpona kokende na aéroport dine ya jésus lukunga ndeko na oyo ya surveillant asengi oyo ezalina yo nsima ya mama dibiaki azalaka na kungi ndeko na ye aza kozonga abengi yo moko kende kozonga na ye.
makambo bakopesa na oyo azalaki na bango.
biso tuye réunion ya bambuta lelo tozali kotala makambo ya comptabilité réunion ya collège bambuta ya comptabilité ezala mokolo lelo jeudi collège nakanisi tofandi mingi na bapapa toyebi maloba mingi papa azalaki koloba na biso na ntango papa kulutu azalaki na padi ya ngenda même papa dalungana donc ndenge papa alobaka na biso nakanisi na le 2 janvier 90 mokolo mosusu papa kulutu akokende mokolo mosusu mpe papa ya ngenda ye moko akokende to mokolo mosusu papa dalungana akolanda en tout cas baninga nzambe akosaka te donc ndenge bevenemena yango edekelaki deja ya papa kulutu na padi ya ngenda. Donc papa Dialungana a dans la vie société. Non, mon Dieu, pourquoi ça? Ce n'est pas possible. Non, c'est pas vrai. Mais les camouflages, ils vont aider les lignes. Mais pour les lignes, ils vont aider. Hein? Mais gros, ça va me voter. Mais est-ce que c'est possible? Papa dit qu'il serait solo. Ce n'est pas vrai. Non. Incroyable, mais c'est vrai. Ngele kwa me bana bame, ngele kuye luselemi, yabate kitino kyame ya lufulusa. Ina kyayenda kumuisu, wabana ngono kwa balongoki, monongena ebelo na teyemba ninu. Yele kwa
kasi na ntango ya biso bango mitano batikeli biso nzoto na bango ezali bomengo. Soyons prêts. Tomilengele. Ayez de l'espérance. Vous allez la convaincre. Ayez au moins la force. Pambadi tango ya bitumba esili kokoka. Lukilunda. Kalintangwa mambo yeka lukufi. Bambangi. Mbutu kote mbewa mpipita. Ntangwa mpipita yilweka bambangi lubaka ma position. Une page de l'histoire de notre église vient d'être tournée. Attention. Attention. Yambudi mosidi sidi kwa mono jalungana. Yamani se salumpa si wanya solo de kembera. Eno na toko kele mukuma jasa leki. Lukuba makwelo pali tamwelo izidi. Yambudi mosidi sidi kwa mono jalungana. Yamani se salumpa si wanya solo de kembera. Eno na toko kele mukuma jasa leki. Lukuba makwelo pali tamwelo izidi. Lukuba makwelo bana bame. Maya lutera tambuza so. Kyo difficile malungana. Yambudi mosika dibyo kiko. Silungana. Lusola na zambe do. Sita na bisano. Zeta mwana jalungana. Kazambanga po. Lukiluke. Lukubama kwena bana bame. Maya lutera tambuza so. Kyo difficile malungana. Yambudi mosika dibyo kiko. Sita silungana. C'est les rois. Les rois des rois. Jésus d'Enkamba. Le sauveur. Dialungana, Kiangani, Salomon, Paul. Salomon
tosenga na papa Jean-Louis, secrétaire ya papa Jean na service ya presse. Esika ozali yaka na service ya presse kokutana na papa Jean. Mama Ornella ya pied gauche. Toski azali koluka yo na porte ya Sheruda kende lokiloki. Intumba Beya azali koluka yo epai ya mama Luzolo ya Kichango yakokika biloko
bango na soirée na nkambo soko moni okena nzela soda lobina lekani bosasala monduki alingo beto basasi bazalaki baremere mibale soda wana alobi lekani boso ntango tata madudu atelemi boyo atomboli monduki po abeta tata madudu amoni akomi double amoni nzoto na ye balingi kobeta masasi yango wana amoni ye akomi otala nzoto na balingi kobetanga masasi o rebele mosusu azoloba tika tokoboma elobi o mosusu atoka lele kwa kufa ntango alingi kobeta masasi rebele abeti masasi munduki boye masasi eleki likolo tata madudu amoni akomi moto moko alobi tolobaki na yo tika ye tokoboma elobi ale kenda kobana ndako ya nzambe na yo ake okokota batata mpe bamama eske molimo ezalaka na mosuni molimo ya moto eske basimbaka yango papa madudu amoni ntango aza kolela papa fumwa mbanza na ndako na ndako alobi yo oza kosala nini awa bima soko bimi te bakoboma yo lobi nzoka nde moto aosala bamanevre wana po akufa te papa abimi tata madudu akangi ntango abimi barebe bazalaki 10 bakomi 50 alobi mama na ngai ndenge nini nakokimi azoki lisusu na ndako papa mfuinde mwana mo osomoni liwa na miso masasi eleki na likolo ya moto ale papa madudu papa mfumambazi asimbi aza kobimisa ye papa mfumambazi azali na nkamba aza kosalisa bamaladi azolesa bato sikoyo papa mfumambazi asolo azalaki wa na nkamba oye na lisala omoni nzoka nde ndenge mama mikala aza koloba bazalaka nzoto moko te ezali lokola bamama selo mibale na bumbu na mbula elekaki na ntongo ndaka nzambe na ntongo esili nalingi wana mpona kokontina makambo ya papa mpona koyebisa ete nzoto oyo nayebi te babandi obeta masolo bamonika tata moko na mama bakoti na mwana balobi bamama mwana oyo tozali na ye aza maladi eske okosambela ete alobi nzela tata paster baza obelanga masolo na bango ekona twana kope odolare mate ekiti balobi eske okosalisa mwana te ta mwana aza maladi balobi tala ndako ya pasero wana mosusu tala so bazali wana bango bazokipe te basero mibale bakengo na basoki balobi tomoni moto te balobi tata oza oderange biso mingi bamimisi ye libanda balobi na ndako ya nzambe ya vundu balobi omoni balabala oyo kenda tutwa titititi tunaka mokoto bakolakisa mokoto basambela mpe bakotanga makolo orke bango baselo ifu basambela ntango basali bo bazongi mama na ngai na quartier soko nini wana mwana mwasi azwi mpembe mpona azwi mpembe bayeno mbango abi mama baselo bakoni bosali tata simuki mbango ayaki awa na mama mwino na mwana kokosalisa boboyi bamama selo bakoyi na mabele koyela kolonele ye bazali awa papa atuni ye naomona centre bato batondi malamu okontrole na babuku ya bato aye awa aza okontrole aye esika bamama bavandi awa amoni bamama mibale bazangi bapiese abika bazotuna bango nomona lokola suki ya moto ezomata oye mutata mesisitwenda kwetu bino mpe bamama oyo bakoko lobi okena ingeta tata soda ntango babimi papa azali kobela aza kobela kona aza kokumba sirveya papa ale obengaka yepa papa azobenga yepa ye na basoda omonde obuki saluti pa yepa otiwa papa na pasi wana badesaki mate abi papa kasi olobaki na ngai natala bato ya malade bato oyo bazali kolala bazali bapiese kimalizo ye alobi mama ye kofunda yo kolone epazali mama bibi mama nani mwasi na ezoyeba te alobi mama mwino papa nasali nini alobi konda na tribune okende kosala nini papa namonaki bamama mibale abi bamama mibale omonaki ezalaki mama mwino na koko kinzeno baza kosala bakobeko yobengai kolonele yeba azali awa mpona koyeba bonzambe ya bapapa papa arma ye otibeta misiki yo
Papa, please move Dombango na ekozala mpo na ntina ya kokoma koefase bango na kati na tableau. Kasi kino ezali kobondisa ngai otandi mesa liboso na ngai na miso ya bayini na ngai opameli moto na ngai ya kotani mokande ya tata Nzambe na verset Mokonzi accueilli Tika. basala programme bayo nzoto mama awa na nkamba toyokani makambo nyonso
Maman Mouilou, Maman Kiwasisula, ainsi que Maman Kinzembo. Aujourd'hui, c'est le tour des papas d'Elongana Kiangani. Nous sommes déjà dans l'enceinte des mausolées, comme je viens de le dire, à 16h10. Nous y sommes déjà. Vous êtes en train d'observer à travers les images les surveillants qui sont déjà dans la tombe où sera descendu dans quelques instants le corps de Papa Dia Longana Kiangani. Donc nous allons suivre tous ces reportages avec d'une part Papa Matou ainsi que Papa Wimi pour la prise de vue.
na kumbo ya tata ya mwana pe mulimo santu tolingi tobanda programme na biso tosengi luyembo ya batu banso epai ya Kurasura pakese yemane mwanda perera. Yukusamene mukure fugare matondo. Bere tukebere tukansuka sene lokuleki. Weka ansuka diamu. Isongelevo mambo metu. Dumanisi. Bonso kukadila nga programu ya dibondo. Kadi fuka sikitango. Jenavo salukina kidusadidi kidufunini. Yaiman kama makumatan makumasa. Salangka musele kiese. Ndenki penoro nungini. Tuweka ndiamu mamingi mana tulombele. Pasi zetu kabila kanezo. Idula kwa mosmos. Dona wenenavo wakigeko la vima muna beno. Sutani na la masema kuleni. Duyalu tuna yetu wega. Mabundu pe mankaka na yetu hapuweki. Kabdanki salukina kidusadidi keti nene. Tulombele kwa beno. Lutu yamudila nkanu mya ozu. Mina mya mbitu vanga kundoseno. Eka salukeno kienda kutuala. Ilukuva mkutalomba lonza ya vimba. Kwa makongo matatu. Kalubila kana. Nguru zangeta samuanda vela za italala munabe. Petubana nusisili. Yemudieto. Beno mzevi. Kalukutatu kulanga kutamu za ozu. Mana tumuine fasintulombele. Lutivangela mo. Ringolo za beso muna beno ndelena. Ikama. Kanina. Sarisa. Karilueka na mwelo. Silo vingila nga mosi ukuzitambalu kwa beno. Vangya mambote. Kumpukia mambote. Vangya mami. Kumpukia mbi. Anza muka kukidilanga kujuse nitamula. Pero mzebi bala pero kweba kulugani ngani usaruki tuka wakina wakika kila pero muka ono basi na pamba somosi bila potensa tulonga mami kasi zayo kuna dike tara famili yinula kinsanga kitadada kasi mnakimwanda pero mukesi berena komo tulombele mukapotese mwanda berena amen Kiampilato de kuizile uzo wa kwapo kina ukuna kivana moyoko nanga fua kifua kina mpe ukuna kufuna to kina kikalako lunginga lompweni kaka kalavo masa ovo makia kaka kaso nzambe ovana lo eto konso kina kazolele konso pila mbongo yekiandi to iluina mpe muna lufuluku lwa mafua kikuninwa muna ulembe wola kifudilwa muna ulembe wola kikuninwa muna uwete kikuninwa muna lutovoko kikuninwa muna nkuma kikuninwa muna to kya mwanda kifulo testo kya mwanda Ouvrez les bancs. Musique au chef spirituel.
Pour le salut, salut. Vous allez bander. Hymne national. Papa Fumambaza, biso basoda na yo pe ba musicien kimbangiste. Touti kosugisa ba honneur na biso liboso na miso na nzambe na biso. Puta toyambaki na mboka Kinshasa pe tokozongisa na mboka na ya suka. Nde tosengi na kotikela biso mapamboli pe kimia kati na mabota na biso. Banda na mwana na yo moko na moko kati na mokili mobimba totia kimia na kati na biso. Okombe ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Musique, dernier honneur au chant spirituel. Pour les saluts. Salut! Musique, fermez les bancs. Honneur au chant spirituel. Mtoto Mpolo, Mtoto Mpolo.
mbundukutu mumbundukutu. Kala yo mfumu ya kwele mfu wautu sisa muna lulunguzukulu wako omoyo ouvana oukatudi katula lukati kusiyowonga omo yetu yokutuvana unkabu yevuvu ekitulenda zizila omazitu metu melumbuke lumbu yavana kuna mbanenu oyetu petuluwaka muna moyo wa mfu ya mfu muna Yesu Kristu wa mfumu eto onzambia luvuva mu Maman protocole elle partait 5 sacs à fleurs. Mama zalo bali kambo, toba na kimya. Pasera yetu kura ukalanga ngemusiro omwana ko kumasambanga papa mama mokene wana makara yetu yomundaiso basi sitokansa mokene akubona mtu nokabile mabasi ebanaso indiketa kumsira utafwana eiwo kebera umuntu moka mukuru kebera nokutukumuzalya osoma kati yamwana kumoka itomoka ayakiyakisa kanali mabuga kyakyeka ndio mwara kebera Fakir oko kako reprendre musique.
Qui reprendre la musique.
data to bila mono tanga na baba na bokal mono Joseph dia mo mutke sala mono pass nan tima thank you papa mwana no mono kile ka mono muntu bulta ka nditu nangai kazi mwanda yake mono ve kutuba ve mono mumbuta nge nzamba kufana kuzibulila nge disulo kunwana mvita nange mosi daye moka kukwikila kengeke zola kamuno tala ba misiko ya mame pesa nge ba misiko yose nange tanga nzandara yena nkanda nzambe soneka yena moizi kufuraka na musi na yi kanzi na bansiko na mame kutula ngeda ka bansiko 5 tangwa kutubila muno bansiko mama na keke ngolo mingi mkefana ve kasi motu baka antuka mofana na kete na muno ndini antuka maka kumeka kala maka kuka ani kuba kanange kufana kuluna misiko yaye nyekuza kutala siga yina muka kufanaka Agwena eneke kuna na bolo. Kanange. Kuluna misiku 5 yayi e kuluna ina moize. Alors ekuza kutala sika kuna kuwanaka. Mama na batata. Mwanaka. Boma. Après boma mo kwenda na chela. Katoka na chela mkuza kuwana wana matadi. Saraka kuna na territoire kasi mufanda kami give samonki misedomo an monaka daga mana kibangu kan vana matari awa moyeve bote kaka betu sosantila ni katoko kwa kuparsaka kwako ele kama nana bamhangi nani mingi alora baka kutupa mambo hapo nibundu alora una betu kama ndio kapasi moka tupaka kwako mko na banana hapo nataka mzoro wa nzambi Tangwana papa me pesa mono mambo ina pia fete ba me bokala mono mokwenda na kisasa ya vada kan siku depuis ki mwana na beti tata tuba mono zola mona mwana na mono mosko na bwana na kisasa beti mono kuzola mwana na mono mosi ve kwenda bwana kisasa sama ke bwana mambo ke bwana twala mtike zola bwana na ke boto be mambo nene ke kwa kuna pre mono me baka kan siku na momentu la kana kati na tima na mono kasi na 1946 data tubila mono en tout cas moi même mona il faut que moi non voir sasa moto ba papa yake mama yetu bila kama ba oui kasi buwe momentu ba il faut que kwa na sasa samanki mume mwana mambo ya nene salo ya nene ke kuna na sasa kana ke kwenda ve pas papa como levo mokalana bila musinge tu bila mono yawe na mkwandaka na kisasa après kisasa papa tu bila mono bon mokamona ngeke bwana mota fioti ale ngekuiza penipeni kuna moke bwandaka ke mona mono kasi na 1946 data tubila mono atuka mwame mona ilifunga bwana kubwana kisasa moto ba papa eke mambo yetu bila kama ba oui kasi buwe mometuba ilifunga bwana kisasa samanki mume mona mambo ya nene salo ya nene ke kuna kisasa kana ke kwenda be papa como levo mokalana bila musinge tu bila mono yawe na mkwandaka na kisasa après kisasa papa tu bila mono bon
moka mona ngeke bwana mota fioti ale ngekuiza pendepende kuna moka bwana na le 8 septembre 1950 beto mandaka na masua beto bwana ti kuna bakabogola katango ekananga katitango ne bwana ka lulwabu mambo mingi kele poetika na ntango mingi be kana mufana ko kutubila beno eke mambo bituvana kana yakuna na lulwabu tango ye mambo mingi ke kuvyoka katika na papa kufwa nani kifanda ko remplacer yandi nani ke vingana na fulo na yandi bena pesa mteta kutube kana papa mwanlongo mekufua yai kiuvu ya bako kudia beno yau mingi mometanga na ba journal memba journal me salama na putu mga kutanga mambo ina mama tata nzambi ke pauvre ve arke riche beno bikira mono makelele beno mose mereke monaka beto butuka ka batu tatu beto butuka ka batu tatu mono keleke ya batu zole ina papa kulutu na papa fuman banza bake ba kulutu na mono tangwe na tata wanaka kusala kisalo na yande mambo wanaka na mpula tatu papa mambanda wanaka na mpula tano papa kulutu wanaka na mpula sabwadi kasi mungu ya nani ke kudia kisali kudu mungu leke eske bereke yitu kwa diamu ina ve bereke yitu kwa ve beno wanaka kujitu kwa diamu ina me pourquoi mono mambo ina mwanaka papa kulutu fanaka ade tabaka kutambula na avion ina avion ya mutindi na ba mama c'est-à-dire bene lena kubisa beka niki mambo ina papa kulutu ina bereka mwanaka kada papa tuba ale tangu yeye kwenda Bruxelles tangu yeye kaka tula moto na ngeni ke sala 5 minutes vile mko na Bruxelles baba naka kwa renki mama tata papa kulutu zaba sekre ina mingi papa kulutu zaba sekre ina mingi ndango mingi eri kwanaka na boma kasi ndango mingi eri kwanaka kuza na matati malgré kwanaka interdit alele kupima ve kasi eri na matati na boma kuna na biro na nike kula mashini awa na matati nike bayina ben me kuma bakulutu eske mambo ina bene fana kuwa yo bene bwana kwa be mingi monaka bene monaka ve bon alors kana tango yayi papa tuba kisolo kele na kiangani na jangenda albedu bikala mama kwenda kutala tenda bwe kana papa kulutu mono kanga manani baka kwenda kaka bozo papa kulutu zonaka kubikala sika mosive mimi tangu ina bokona kakanga zando bandoki ina bandoki bamona kaba una zando na ba una nsuka na bwala nyonso tu ba mama na batata nzambi kerish munu mwana fioti ya mbola tatu papa kulutu mbola sambwadi papa mfuma mbanza mbola tano kasi tangwai munu mbeke kuntwala libundo kana motu bana mutianga ndi sala mpidia mutianga no kusala kana moko tumala papa kulutu sala pidia ni kusala kasi beno mwana kabeto lumba ka betike nwana beno ko mwana kabeto ubebe tike zonza malgré bawo bakulutu na mono kasi nzambi metula
oh kana papa mfuma longo kufwa nani ke remplacer yani baba mama na mona batata batena ko diabene kiuvu ina baga mayela be tata nzambi ke riche kima mbosi manke yani be kima mosi manke na yani keleve kana munu mukana bana mono na kati na bana nzambe metula ka kidimbo c'est-à-dire mwana inega kutambula mote mutidu ina nzambe zola ubi na bana papa kulutu ubi beto tata lena ufalumo mosfe kwa karibene zola beto kwenda beto tata beto lomba kakavya kukuza baka beto kwenda beto kwenda ba mama Venezuela veka sinuma kaka bete kanga kabifunda bete mefutuka kasi bitike kwenda bene plaza bitike kwenda eternal mawa mombe tu banzambe ke pauvre ve donc kana mutu kuza kuyuvusa beno kana mfumo longo kufwa nani ke kuvingana na yandi bene tuba kaka nzambi ke na secret na yandi nzambi ke riche muntu ke kuremplacer yandi kele na kana nzambi bametuba diambo mosi kitoko kuna mwana ya ntino ntango ina yani kele fioti benulela kuzaba ve yani kwa ni nanga bila mosi baki yosu tu beneke tanga ve tango mo bana puna na bwala tango na mko tati kalasi ve mozo la kama mama mingi wapi sika mama kwenda sababu yani mtu bokola kama mtu tata bana kafe tata mekwenda wapi sika mama kwenda tuka mlenda bikala ve batata mosi bana katuba kazi nzambi mwilo ngeme buta pesa zoba mutenda wapi sika ngekwenda ndi kuna kulanda nge kazi ngere kifana kusalela nge kiadi ya mwilo vraiment mama tuve bika moko santa zoba na mono kati bete zaba tete venki nzambi betu la kana ituna yani buwe kana mono kele bokala batata na pisike baikele kaka mono baka na nzambi samba fana lunda baba mona mambo ndangwe na mwamba naga kusala kana mame katona kinsasa mokusuba bilele mingi unata batabwala yoso babwata mofana ga kusala express ba parse ke babana ga bogal mulke bwanda zoba bato sutu mofana ga kuvika katuka kuna na inzo antete ti kuna nisuka bana baketo betu kusumila bilele bana babakalo yusubi tusubila ba pantalon na ba chemise kasi babana kuvisa vingi sambona wasala yao bubu kiari nzambi kasi yangia na pira kwako betu fanaka kumwana ngekwa ni zoba bubu yengi mtu kesadisa bete mambo ve kana ngeke na zoba nange lunda ndi kulosa ntete ve kana ngeke mtu na mayele lunda yandi kutuba ve yandi na kezo mambo kezo landi ve ngeza batete mambo kuza na twala ve kwa mama batata nzambi kerishi donc beno muga kutubila beno mutu kuyuvusa beno kana yende kufwa nani ke remplacer yani beno pesa kaka mvutu tata nzambi yani kerish mwana ntino ntango yayi yani ke mwana fyoti ngelela kuzaba vene kwa ni nanga buwe yayi na kisalbet ke salaka na kisalu yayi betike salaka vraiment yake jambo moja mtindo kaka tango yoso papa siko mukanda iliboso ezali nzembo toyembi nzembo ya bayuda na nzembo ya bayuda soki tolandi bakimbangiste tokomi badokteur bamosusu balicencie mpona makambo ya tata nzambe mpona nini tango muteyi azali koteya soki abosani kaka mutu nyonso ayebi ke tata muteyi
asote tokomi biso nyonso baspecialiste elinkoloba ke tokomi na pasi po soki osali likambo ekomi likambo wana yanko mpona nini papa ayekusi biso tokomi badiplome yango mokanda oyo ya nzembo bayuda nde bato bana israeli bayembaki banzembo wana na ntango babimaki na bowumbu na egypte ya 430 ans me banzembo wana ezali na biteni mibale eteni liboso bazokobengo na kosanzola nzambe na bengengo teshilin eteni mibale ezali mpona mabondeli na kiebre bazokobengo tofilo to lusambulu banzembo oyo ezali batu sambo bayembaki yango ezali 150 wana yebani te mais 100 wana yebani batu kasi nzembo toyembi mutu oyo ayembaki yango ayebani te mpona nini ayembaki nzembo oyo ezali mpona kosanzola tata nzambe soki otangi na premier verset alobi bosanzola botosa tata nzambe surtout na banzembo na bagitare na biloko nyonso oyo esanzolaka tata nzambe me kasi nzela moko kaka tozwi kuna nzela 12e verset alobi nini esengo ezali na libota ya bato bazali na mokonzi nde nzambe na bango nde libota apona yango banda kala esengo na biso bakimbangiste bapona biso tozali na mokonzi moko monene nzambe nde ye mokonzi na biso soko ke libanda kuna lobaka kameme na zandu lobaka kingai boyokana na soko loba makambe papa simuki mangu tango wana bakofinga yo puisque baponami te biso na yo tozali baponami tango tozali baponami kosala masumu na nko te tata nzambe asali yo na maboko na ye ye mutu azokotinda biso mpo biso tozali bana tozali bawumbu na ye mutu oyo ayembaki nzembo oyo ayebaki ifo kosanzola nzambe alingaka lukumu tata nzambe alingaka mutu nyonso ayembela ye asanzola ye yango batata na bamama yo kimbangise ozali moponami kosala likambo wana na nko te soki osali yo na nko bapapa bakozala na esengo te po mingi tozomona bakimbangise tozalaka bakimbangise soki okomi mokolo ya yenga obimi libanda kuna ndenge ya molato ndenge ya kotambola ndenge ya koloba donc okotyaka te ke oyo azali kimbangise me mpona nini kotambola ndenge wana et pourtant ke bayembi nzembe oyo ke libota ezali nde biso nzambe aponi biso tozala bawumbu na ye ye mpe azala nzambe na biso batata na bamama nzela wana kaka tozwi mutu na mutu azala na ekenge na nzela wana ke lokola nazotambola boye ezala ozali yo moko na sika wana kosala masumu te papa azokolandela yo naza na nga na zamba awa nazali mutu moko te kimbangisa papa ayebi deja ayebi ke wana mwana na ngai ozali na elembo soki tolobi soki totali bien mutu moko te basimbi na papa fumalongo biso nyonso tozali bilembo ya papa fumalongo moko te koloba ngai papa nayebi ye te ngai papa asimbaki biso nyonso kutu bamosusu baza na témoignage monene bo batémoignage tosala yango ezali pasi ntango tozali kopesa batémoignage ngai papa ntango mosusu toliaki mesa moko ngai ntango mosusu papa ayebisaki nga boye na boye me sikoyo olie otelema na nzela ozali kopengo na banzela ya ndenge na ndenge toyebaka te biso tozali bawumbo na ye yango na nzembo nde toleki na mibeko biso nyonso tozali bapaya te kuna na fondation mutu nyonso naba oyo bakoti na école biblique naba oyo bakoti na toyebi deja fondation ndenge nini kokota ndenge nini kobima ya bana Israeli kasi likambo moko kaka totangaka na mibeko batu mibale balongaki alebi mpona nini balongaki mpona kondima
mingi tozali awa tozokondima ke bapapa baza banzambe mingi mpe bakimbangiste kaka bazondima kaka te badiskussion ezali na bagroupe mpe badiskussion ezali biso mokolo toyokaki papa kisolokeli aza susu na nzoto te biso na tyela kuna bamosusu tika koloba ndenge wana yo oyoki makambo yono wapi toyoki nga na radio papa azali susu te tika bapapa bakokende te rien bamosusu babwakaki teni oyo ya uniforme soki otali bien na mokili mpona kondima bango balobaki bakokende te sikoyo ndenge nini batata na bamama tolandi nzembo moko eyembi ba Ajax mpona ntango ezali moke sino tokosenga nanu nzembo oyo eyembi bandeko ni biso ba Ajax me ntango ezali moke mibeko kozala na nzambe lisusu liboso na nzambe te batata na mama toza na banzambe yango papa alobi kaka totangaka mibeko butu moi mpo soki banzambe eza te sino papa deja apekisi mibeko okotanga susu bato nyonso bakoki me papa amoni ke biso nyonso toza nanu na banzela na biso bamosusu bazali na bashene me azaki mbangiste bamosusu bazali na bapete mpona nini soki eloko oyo ezangi soki nazali koloba moye bato batosanga ezali te il faut médaille wana ezala kaka me wana ezali kaka pamba ntango mosusu otiki médaille mpona nini oyebi ka ozoya na nkamba ntango nozokende nkamba mai wana ya nkamba ezalaka te dangereux sino biloko ekokufa tika médaille wana tika yo très bien ntango okende kosimba médaille wana ekosala lisusu te mpo oyo okoti na ndako ya bule oyo ezali mboka ya bule mboka ya tata nzambe totika banzambe mosusu eza na ntina te yebaka nzambe azali kaka nzambe biloko wana ozokosimba ezali biloko moko ezanga ntina bamosusu soki tosali boye mpona kolona il faut azwa nanu kongo wana bakoko na bango batika mpona kongo wana yango epesaka biloko na se ya mabele biloko mingi tozokobenga banzambe ezali mingi bamosusu bavere kaka vere soki nameli yango kafe ntango nakobima mutu nyonso akobanganga kaka ntango nakolata kazake oyo ezali kazake ya makambo mutu nyonso akobanganga kaka wana c'est rien mutu mosusu oyo aza na molimo soki atali aza koseka yo mpo tata nzambe ntango natelemi boyi tata nzambe aza kosala na bato ke paster wana azo te ya ye te tala eloko eza na chambre eloko tele tala eloko ezalaka na ye tele yango epesaka ye nguya yango epesaka ye makasi na koloba wana nazali kaka vide donc mutu wana azotala kaka eloko moko ya pamba mpo tata nzambe azokosala na miso ya bato soki tosali boyi me ye moko nzambe avandi na kati ya ndako ozoya na ndako oyo na biloko wana na banzambe na yo wana batata bamama totika banzambe wana eza na ntina te surtout lokola baza susu na nzoto te papa aza lisusu te tika nakende na france nekende koloba makambo oke kuna ye mpe aza kuna azotala yo ye azokanisa ngai nazali te na france otika nakende na belgique ye aza kuna tika nakende na amerike lokola papa azali kuna tosala attention lingombo oyo ezali lingombo moko donc ntango ozokoloba donc il faut zala na attentif eske ntango nazoloba ezali papa azali to papa aza na ye mama na likambo tozala makasi na mabondeli papa atiki biso na maboko ya molimo santo akobatela biso tosuki bongo na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo botelema tobondela na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo tozali obele kokontinue programme na biso ya salutation tomoni toza na tata moko avandi kuna azali président ya parti politique na kati ya Luanda Angola papa président Anthony Gonzola kotelema bapesa bano bapesa mbote nazali kosenga na bapapa po ete ndenge bango babongisili bapesa biso liloba
na kombo na tata mwana mpe limo santo tobondela okombo na bino misato tata mwana mpe limo santo papa toye liboso na bino toye liboso ya bino misato tata mwana mpe limo santo po te toya kosenga liboso nzela na ndenge obongiselaki programme na yo wuta ebandeli ya mokili ndenge bokangaka yango ke na mokolo malelo toya esika oyo po ete tokoka kosolola na batata na bamama na bana papa ya solo ni ngombe ezali ya yo yo papa Simon Kimbangu na papa Nkulutu na papa Mfuma Mbanza na papa Mfuma Longo bino misato na mokolo mwalelo bobombami biso ya solo papa depuis mokolo ma mardi yo okotaki na kati na Kinlongo na le 16 août yo bongisaki oyo ezalaki mokolo ma jeudi ozongi na kiti na yo bokonzi ya solo bana na yo batungisami ubie tozali kotungisama nzambe ya biso tosengi na yo papa obongisa po te kotungisama o esila ese esilaka nango banda kala me kozanga bososoli yango moto ezongisi biso bana na bino nsima makanisi ya ndenge na ndenge oyo etamboli kati na bana balobi sikoyo tosuki wapi tozali kokende wapi oyo tata nzambe ozalaka pauvre te pamba te likolo ezali ya yo se ezali ya yo maso ekosalamaka na mokili ezalaka volonté na yo ezalaka volonté ya biso bato na mokili te yango na nzambe wa biso tobengi yo kitisa bana na yo motema yo opesi biso makambo misato ya minene oyo tokosimba po tomona bino misato soki tosimbi yango te eza na biso mpasi yango na nzambe wa biso na kati na bolingo pesa biso bolingo pesa biso makasi na kosimba mibeko na yo pesa biso mpe makasi na kosala misalamu ya yo soki yo ozali te mpasi yango nde tozali kobosana yango na nzambe wa biso na mwa moke tokosolola na batata na bamama oyo bazali awa bazali korepresente bakimbangiste nyonso na kati na mokili mobimba nzambe wa biso tosengi na yo ozala kati na biso olata biso ndenge opeselaki programme na yo ndenge biso tokolanda tokosala ndenge mosusu te tokolanda mpe oyo olingi pamba te ezali ya yo yango na nzambe na biso oyo osepelisa biso bana na yo na momo oyo tozali kosenga papa kobosana bapasi oyo tozali na yango te bapasi ezali mingi misalami ezali te bana basi bazali kobota te babali bango me kobota ezali te mabala mpe ezali te mibali bakobala bango bazali te makambo ndenge na ndenge bamalade babitumba nzala ya solo papa na periode ezali periode moko ya pasi nzambe wa biso nzambe wa biso nzambe wa biso tia kimia na yo na kati na mokili mobimba mabota na mabota bayokana pamba te oyo tata nzambe na nkolo esi na tete limo santo papa Simon Kimbangu olobaki ete na ntango koya kimia ekoyingela na kati na mokili mobimba lingombe kotikala be moko nzambe wa biso tozali kozela ngonga yango yango na papa sepelisa biso bana na yo na mwa moke oyo tokosolola yo ozala kati na biso okombo na bino misato tata mwana mpe elimo mosantu amen kimbangisto ye namoni lokola tozali nano mwa malili moke kimbangisto ye kimbangisto ye kimbangisto ye okombo bisatu tata mwana mpe elimo santu batata na bamama na bana tozali na makambo mingi te
oyo tokoki kopesa bino na ntongo mwa lelo nakanisi tolandi biso nyonso na kati na libondeli maye oyo tolobi epai ya papa depuis le 16 août papa autaki kotika biso ya solo makanisi na biso etambolaki makanisi na biso ekei ndenge na ndenge tolobi ete bapapa bakei sor ya eglize ezali ndenge nini ya solo ndenge nauti koloba tata nzambe na nkolo esateli mosantu soki bango si basali programme na bango biso bato na mokili mwayo tolongola yango ezali te papa bapesaka biso deja chronologie ya départ na bango mayema so tozali kovivre na kati na lingomba ezala avant départ na bango ou bien après départ na bango nyonso oyo tu makambo oyo nyonso tu bapapa balobelaki biso yango deja balakisaki balobaki ete ntango tokozala lisusu te tala makambo ekoleka bapesaki badetail nyonso oyo etali lingomba oyo etali famille oyo etali makambo nyonso oyo eza na kati na bomoi ya mutu bango balakisaki ya solo ezalaka likambo na publicité te mwana nyonso na tata na ye bazalaka toujours na mwa secret ekozangaka te yango wana bato mingi bamitungisamaki me biso etungisaki biso mingi te eloko nde toboyaki likambo nini baspéculation makanisi oyo ya malamu te yango wana papa azali koinsiste toujours dans l'unité alobi tozala eloko moko baspéculation elekaki mingi ekomi lokola papa Simon Kimbangu na 1951 kotika biso kotika bapapa na ntango wana na 1951 spéculation esalamaki na 51 yango oyo ezali kosalama na mokolo malelo me papa bayebaki secret na bango basalaki oyo nzambe alakisaki bango ndenge ye moko papa Simon Kimbangu alakisaki bango yango nde basalaki makambo ezalaki mingi balobi mwana moke oyo atambusa biso mpo na nini ese biso tosalaki na batata na ye tosalaki na papa Simon Kimbangu mpo na nini biso te makambo wana elobamaki ezali secret te me ezali likambo yango esalamaki na ntango wana eza na biso mpe kokamwa te ke na mokolo malelo ke yango ese repete lisusu parce que papa balimbolelaki biso yango malamu babombaki eloko moko te bazalaki koloba me nde likambo moko ya mabe ezali wapi likambo mabe ezali kobota mbuma ya lukuta ou bien matatolo ya lukuta po toya kobebisa batata na bamama likambo na tata nzambe bakosakanaka na yango te ezali lokola commerce te ezali domaine moko très complexe eloko oyo babengi molimo ezali domaine moko très complexe ezali te ke nalamuki na ntongo nakei na kamati te ezali na banorme na yango
bapesi yo te okokozwa te. Yango wana bapapa na bamama nalingi kozala molai mingi te, nalingi nde tokeba na bilobaloba. Papa sa abongisaki programme na ye, aexplikaki ndenge nini tokosala. Mais depuis mokolo mo mardi ba réunion na ba réunion nanu asimi molimo ya kolakisaka na molimo oyo asimbi ya kolakisa biso yango awa. Molimo bakosakanaka na yango te, boza kolala te ba réunion na ba réunion. Biso tolingi boye, biso tolingi boye, biso tolingi boye. Likambo molimo ezali ya molimo, likambo ya molimo ezali ya molimo. Batata na bamama eloko babengi molimo ezali eloko mo bakosakanaka na yango te, ezali ke eloko bakotekaka na zandu te, ezali na banorme na yango. Je vous le répète encore, ezali na banorme na yango, e biso to respecte banorme wana po ete tata nzambe na nkolo yesu na tata elimo santu bango bakokisa likambo na bango. Soki to respecte banorme wana te, wana nde ezali malamu te, wana tobungi nzela. Soki to respecte banorme wana te, wana tobungi nzela. Tosala très attention, très attention batata bamama bandeko, tosala très attention. Biso tokotaki na programme oyo papa ye moko apesaki biso, ligne de conduite atrasaki, tokotaki na kati na programme. Bozali koyeba te, bozali komona biso tozali kosagite te, tout simplement parce que tolingi to préserver eloko wana ya mutuya, elingaka salite te, ekolingaka songi te. Losala boye, losila mpila yo ankatu bongo te. Soko monaki ndenge wana ndosengaki na papa yo remplacer na place na ye. Botikela biso songi, s'il vous plaît. Matatu le lokuta botika yango. Tapa alakisaki biso ndenge nini tokosala. Alakisaki tata nini azanga sekre na bana na ye. Esika wana tosala très attention. Yango wana nalobi ete tokotaki na ligne de conduite oyo ye moko atrasaki. Ligne de conduite wana depuis mokolo ya mardi, tozali na kati na ligne de conduite wana te na mokolo malelo na tongo. Tobimaki na kati ya conduite ou bien na kati na relation spirituelle wana tozalaki na yango po ete papa akokosala kati na biso likambo na nzambe bakosakanaka na yango te. Eza domaine moko très complexe, na répété yango lisusu olimbisanga mpo na répétition, mais ezali na ntina, ezali domaine moko très complexe. Yango wana tokosenga na bino batata na bamama tovanda kimia, totambola na kati na bolingo, totambola na kati na mibeko, totambola na kati na misala. Boya kotia désordre te na kati na libota, non. La tolingi yango te. Kobanda mutakiadi te na mama Solange tolobi non, tolingi yango te. Pamba te tokolanda oyo papa lobi na biso tosala yango ne tokolanda. Tokolongola te, tokobakisa te. Tokolanda oyo papa lingi. Yango wana tokosengi na bino d'abord pardon mingi. Soki ba mosusu bazoki balimbisa biso, pe bolimbisa biso soki tovexe ba mosusu,
mais tovexe bino te mais tolobi likambo ezali ya solo. Est-ce que bino bolingi tokabwana? Soki bolingi boye te tosengi bino pardon na kombo na tata mwana mpe limusantu bodistraire biso te. Recommandation na biso ezali ya papa Simon Kimbangu, ezali ya papa Nkuluntu, ezali ya papa Mfumwa Mbanza, ezali ya papa Mfumwa Longo pamba te bazali eloko be Kimbangiso ye toboyi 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 biso tolingi to préserver eloko wana makasi ntango bapapa Mfumwa Longo bazalaki makambo wana ezalaki bamosusu baye nsima na lingomba bakoyeba te me makambo wana ezalaki songisongi wana ezalaki me bapapa basalaki effort mpona kokozala bango misato eloko moko batata mosusu tozali na bango awa nalakisa bango mosapi te bazalaki na ntango wana songisongi ezalaki soki bayeki papa azali koya bakimi nkamba soki bayeki papa azali koya bakimi nkamba balobi bakozala na nkamba te parce que papa Mfumwa Longo azali koya esalamaki mais heureusement na bonzambe na bango bazalaki na position spirituelle mosusu. C'est la même chose oyo tozali komona na mokolo malelo tolingi makambo wana te omoni tokoki te tika na yo me okoya kopanza biso te toza na likambo na biso mosusu oyo nzambe apesaki biso ezali mutu te mutu apesi biso yango me tata nzambe na kolo nyonso te limusantu soki boye na calcul wana ya mabe tokoyokisa bino soni biso te me tata nzambe tokoloba na papa tala mutu boye alingi koya kotia désordre bamba te possibilité ezali ya kosola na papa régulièrement ezali yango wana tosala très attention misala na nkendolo tobosana yango te posa ya papa na mokolo ya vendredi ntango totikaki nzoto ya mama jeudi me vendredi tozalaki na papa ntango molai asangisaki bana nyonso tu tovandaki na kati na ndako alobi bana misala na nkendolo bobosana yango te bosala makasi po ete bomata ebele na nkendolo po ete misala wana ekende na le 12 octobre to inaugure ne fils que 20 appartement bandeko nanga bazali awo ezalaki recommandation formelle ya papa aepengelaki yango makasi mosala na nkendolo arepete yango mingi bibotia bandimi nyonso esika moko bobongisa bandimi te bomema bandimi nyonso na mosala na nkendolo ezalaki maloba ya papa ntango totiaki nzoto mama na mabele mokolo ma vendredi wana de 17h jusqu'à 21h tozalaki na papa na kati na ndako ezalaki barecommandation na ye oyo ye apesaki po te tokoka kosalela na yango alobi bato ya Brazzaville bato na Angola bato ya RDC bango nyonso basangana basala mosala wana mosala ekosalama na kati na bolingo wana ezala teke biso bakongolais ya RDC tozwi kote na biso o biso ya Congo Brazzaville kote na biso te papa alobi tosala misala na biso nyonso esika moko ezali mbuma ya bolingo ezali maloba ya ye moko papa na mokolo oyo ya vendredi ntango totiaki nzoto mama jeudi mokolo oyo elandaki ezalaki barecommandation ya papa yango wana batata na bamama tosengi bino bolimbisi biso tolingi te ke bokabwana tolingi yango te lokola biso tolingi kokabwana te bino mpe tolingi te bokabwana maloba ya papa Mfumwa Longo na le 8 juillet 92 boyokaki yango na papa José ntango alobelaka biso yango alobi ete oyo akomeka kokabola bana na ngai
oyo akomeka kokabola bana na ngai nakozwa ye toyokaki mpe toyokaki te likambo wana ebongi tosimao na kati na mitema na biso tobanga liwa epai touti toyebi me epai tozali kokende toyebi te nkombo ya papa kututukidi tuzei kututa kwenda ko tuzeiko sala attention sala keba bolingo mibeko misala yango wana batata bamama balingi kozala molai mingi te mpona programme ezali mwa molai na ndenge tosanganaki na kati na ndako eyebisi oyo tozali nango na mokolo malelo yango oyo na kombo na tata mwana mpe limo santo na ndenge ya bolingo ya papa mfuma mbanza papa jalunga na kiangani ye asengaki biso tokangamaki na kati na ndako na kati na programme spécial oyo tozalaki na yango ye asengi biso wana ntina na lingomba mobimba na ndenge bango bakei kobombama na kati na lola na ndenge likambo ezali ya kokangama ndenge nauta koloba biso nyonso tu tozali eloko moko mais oyo ya kozala représentant légal chef de l'église biso nde tokolanda ye na nsima tokosimba ye biso nyonso wana ezali recommandation formelle ya papa moto akoki kolongola yango azali te ezali ye moko papa moto asengi boye tokamati kulutu na biso ya mobali totie liboso biso nyonso tu tokosegonde ye na kati na bafonction oyo tozali nango ya molimo et sur le plan matériel oyo ezali ete oyo ya kobima mutu na fonctionnement ya lingomba ou bien chef de l'église ezali papa Simon Kiangani. Imbangiso ye! Imbangiso ye! Kimbangiso ye! Kimbangiso ye! Na kombo na tata mwana peli mosantu.
Kimbangisto ye. Ça ne donne pas les enfants. Ah d'accord. C'est bon. Kimbangisto ye. Bosepeli bien bosepelite. Nye. Likambo na tata Nzambe bato na mokili bakoki kolongola yango te. Likambo ya molimo mutu ya mokili akoki kolongola yango te. Papa Simon bongole meso. Kimbangisto ye. Kimbangisto ye. Biso nyonso tokosala nsima na ye tozali badjoint na ye. Biso nyonso ndenge tozali 25 tozali badjoint na ye tokosala na ye elongo. Ye akovanda awa na kati na nkamba. Ye akotambusa administration. Biso tokoepole ye na kati na misala oyo ya administration na ya molimo ndenge moko wana ezali ba recommandation ya ye moko tata Simon Kimbangu. Ye muta instruire biso tozali obligé ya korespecte ba recommandation oyo ya papa Simon Kimbangu. Tokoko sala ndenge mosusu te na ndenge bapapa basalelaka bango misatu. Biso pe tokosalela be ndenge wana. Bomoni ndenge tozali biso nyonso na nsima. Bomoni bozomona malamu Bosala très attention. Biso c'est l'unité qui compte. Masengeni ya mabe nazongile lisusu. Masengeni ya mabe toboyi yango. Nga nazali mutu na papa Simon. Nga nazali mutu na papa Zako. Oh papa Charles. Ou bien papa José, ou bien papa Alphonse, ou bien papa Firmin. Biso tozali bato ya papa Simon Kimbangu. Tozali bakimbangu. Soki oye na makanisi ya bosala biso boye tokoyokisa yo soni. Pamba te Kimbangisto ye. Pamba te Satana atikaka te. Satana kotikaka te. Bosa Satana ezalaka nini bokabwani. Wana bobosana. Oya komeka ndako mabanga wana bomoni yango. Boyebi ndako mabanga ezali liboso na biso. Botala na gauche kuna. Boyebi ndako mabanga kinlongo. Libanga kinlongo ekolanda ye. Libanga moko wana ndenge ezali kuna ekolanda ye. Bokeba. Biso nyonso. Esa maboko. Sakali. Kimbangisto ye.
Kimbangisto ye ya solo tosepeli mingi mokumba oyo ezali mokumba moko ya kosakana na yango te bino boza komona ke bapapa baza na esengo na ntina bakomi bachef spirituel te ezali na biso esengo te ezali kilo monene ezali kilo moko ya monene meme papa Simon azali awa tala ndenge tokiti banzoto ekiti mpona kobanga kilo mpona kotambusa 17 millions de kimbangiste ezali eloko ya moke te ezali eloko ya moke te ezali na biso fiere te pamba te ezali baresponsabilité ya monene mokumba moko ya kosakana na yango te baprograme nyonso makambo nyonso ezalaki liboso ezali lisusu te ndelo nango esilaki depuis le 16 août makambo wana nyonso tu ya kala totiki yango pamba te tokomi na baresponsabilité mosusu eza liseki te ezali eloko moko ya matata soki bozali kokanisa ete tozali na esengo te ezali esengo te pamba te likambo ya molimo bakosakanaka na yango te papa mpona kokima charge wana na colonie scolaire de Boma papa Simon Kimbanga alobi na ye yaka tokokutana papa akimaki pamba te ayebaki ntina likambo akei kuna lokolo koye kobukana toyebi histoire wana malamu likambo na nzambe ezali ye eloko moko ya kosakana na yango te yango wana botika biso tosala mosala ndenge yango ekokini boya kodistraire biso na makambo oyo ezanga ntina te boyela biso makambo oyo ya kitoko oyo ya bonzambe likambo oyo ya bonzambe yango nde tozali kozela epai na bino tosimba papa Siros na baresponsabilité oyo azali na yango papa Simon pardon omoni kobosana nalobi papa Siros abu tokobenga ye lisusu papa Siros te papa Simon eza boye te papa José papa Zako général abu Kimbangisto ye ce sont des responsabilités yango wana kaka tozalaki na yango toremercie bino mingi na mabondeli manso oyo bosalaki mpe na bobseki ya mama na bobseki ya papa vraiment bakimbangiste nyonso toremercie bino mingi na manso oyo bosalaki na panda bobseki ya mama bobseki ya papa vraiment toremercie bino na kombo ya famille mobimba tosengi mpe na baresponsable politique ndenge basistaki biso panda disparition ya mama na ya papa toremercie batu banso toremercie bino na manso bosalaki na kombo ya famille mobimba na kombo na tata mwana mpe elimo mosantu okombo na tata ya mwana mpe elimo mosantu tosengi mpe na secrétaire général ya église apanza liyebisi oyo na mokili mobimba oyo ezali na lingomba ya papa Simon Kimbangu mpe na bapaya nyonso o bapresse ou bien baorgane nyonso ya presse national mpe international bakokoyeba ete kobanda lelo papa Simon ye nde akomi mokonzi ya lingomba epuis nasengi na papa Marcel Wanzungasa na papa Samba baya bango mibale awa place biso tozali
tosisi boye na kombo na tata mwana mpe elimo santo amen. Mbulantantu enkenda zavua bika satana katuvalukila satana kankundiko yani mvondi ye mvondi sidi butu mwindi mana magonsono butu widi magonsono matondo ye matondo Papa katusisiliki nchonako luena yetu masemeto batusongele dina tutanuanina munawo wakinitu tuvutile matondo bukina vondo vakezi lukando akandukidi akezi lubindu mvabindukidi songi tu yambula tuka batata eva mama bambute baleke matoko zindumba totika songi na kati na dingumba yezali ya muntu te ya mulimo santu ukula biso nyonso tosito yoki na tata na biso tosilisi na nkumu ya tata na mwana mulimo santu. Munankumbwa se ye mwana velela ya sol lenyi batata bisu balubi mingi bakenda yipai na pai kwana kuluka likambo oye kubima na bisu bambutu na nkamba Yerusalemu me bisro zalaki zobate ni koronyo zalaki peni na bango kutuna di kamunin to kusala to kuluba ndengi nini bango bazali kuluba bozi lanan kaka de do bana bango bozi lanan banda papa na biso atika kibiso to la kite me bantu mingi balubi bamute bazali zoba taram bantu nyonso si bapanzani bakei pai na pai dikamu nini kei na bango batata batika biso babola te tolanda ki bango avec les mains tolanda ki bango nini avec les mains tolanda ki nini tolanda ki maluba tata na biso batata bazali kuluba ata fanfare bokumonaka izali angai papa kisolokele te izali angai papa diangenda te memukolo ya fafala tata Salmo dialunga na changani soko tutalaki ntangu wana bazalaki bamisatu tata mpumwandongo azalaki uluba ndengi mwana na yalu tata siada azalaki libusu na bango me azali kukumbisa papa Salmo changani dialungana bamosusu ye azali sentinelle na nkamba tika se tonde yangu na nkumu na tata na mwana mulimo sana na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu na mulimo sana. Histoire ezali ko se dévoiler liboso na biso to vivre oyo bokanga uta ebandeli ya mokili
biso nyonso ndenge totondi na ndako oyo tozali baprivilégie basenga na kamata maloba likambo nini tokoki koloba soki yo nzambe olobi soki nzambe alobi moto mosusu alobaka azali lisusu te oyo yo okangi oyo bino misato ya bule bokanga yango wana ekosalema libela na libela tokopesa mwa quelques compléments d'information lata biso kombo tata mwana apeli mosante amen kombo tata mwana apeli mosante toza na posa toloba te pamba te papa alobi soki ndenge tolobi na libondeli soki papa alobi ezalaka clôture le compte tenu ya responsabilité to mokumba tozali na yango l'administration lingomba nde tokopesa quelques petites précisions mingi awa na nkamba babetaki mabaku mokolo nga nalobaki ke soki mikanda esalami batina yango na nkamba mpo nayoki yango mingi tokendeke mbangu mingi oyo bazalaki na esika wana peut-être baremarkaki te ke nazalaki kotanga ndenge son éminence Simon Kimbangu Kiangani atindaki ngai nde ndenge nayebisaki na bato donc tokoki kolanda biloba ya bato te maloba ya bato te ndenge atindaki ndenge nga natangelaki maloba wana napesaki bino eutaki epai na ngai te eutaki epai ya ye moko son éminence je crois que toyokani na point wana po tokendeke mbangu na kobeta mabaku me ezalaki nango na ntina te boyoki nabengi son éminence moto nyonso ezali titre ya respect oyo topesaka na chef spirituel ya lingomba na biso titre na ye banda lelo son éminence Simon Kimbangu Kiangani chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbangisi nakanisa ezali boye nakoprécise lisusu point numéro 2 peut-être toyokaki malamu te bango banso ndenge bazali wana moko na moko akomi chef spirituel adjoint toyokani ndenge ordre bapesi ngai ndenge papa Simon Kimbangu akangeli yango tokomi tuna biso tozalaka bato ya spéculation ebele me ndenge nini bapapa oyo bake bazalaki bango misato sikoyo ekomi 25 chefs spirituels adjoints tolandi malamu papa Yangienda Kisolokele balobi moyen ezali ya kosolola na papa Simon Kimbangu toyoki o toyoki te toleki bango na eloko moko te bakomi investi de tous les pouvoirs batribu nyonso spirituel ezali na maboko na bango tozala lokola bana Israel te tangu Moïse bapesi ye ndingisa abimisa bana Israel na Egypte telema bamesanaki na bango balingaki koyeba soki réellement azali investi miracle oyo ya makasi malgré les 10 fléaux totangaka na Bible kasi ya makasi oyo elekaki mayele na bango ezali ntango apasolaki la mer rouge en présence de tout le monde akamati nzete abambi na mai epasuki batraverse mer rouge à sec na kikongo balobaka oyo akozwama na ngando bobele oyo atie likolo na ye na mai soki bazali nombreux ezali problème ya ngai te ezali problème ya yo te ezali problème ya ye nzambe d'ailleurs tozali komona bango nombreux na miso kasi na molimo bazali eloko moko bainsiste tokabola bango te oyo akomeka papa Simon Kimbangu akoya kozwa ye mobeso ntango papa alobaka likambo oyo ke oyo akokabola bana na ngai oyo akokabola bandimi na ngai ngai mpe nazalaki présent tozalaki na papa José Kisolokele kuna na poto na Genève donc il faut tosala témoignage wana ntango bajournaliste bazali kotuna ngai question wana me bazali ebele etunamaki na kisasa me ndenge nini nalobi oyo ekangi nzambe moto ya mokili akoki kolongola yango te
Et n'a pas un exemple moko. Population mondiale en l'an 2001, ils allaient estimer à 7 milliards d'habitants. Mais bilaka papa Simon Kimbangu ezali. Que l'ingomba ekotika la bobele. Est-ce que mutumoko bakoko pesa ye maboko te? Poete a dirigé 7 milliards d'habitants. Ezali likambo muke. Mais ce qui prend en gagne, c'est que nous avons dit que nombre de muke. Kasi tikete esalama ndenge nzambe akangi yango. Soki bazali ebele na mis kasi moko na molimo ezali en fonction ya responsabilité ya lelo pelobi na kati ya mokili mobimba. Tosepeli ndenge likambo yango esalami ekozala te ke mutu boye abiekaki bango, mutu abiekaka nzambe te nde afandisa nzambe na kiti na ye. Nzambe nde ye mutu atiaka mutu na bokonzi, kasi le contraire te. Investiture na bango ekoki kowuta na batu te, ewuti mpe na batu te, ewuti na ye moko papa Simon Kimbangu. Mutu asengeli kosimba ngo malamu ekozala biso abo ezali te. Bazali investi wuta ebandeli ya mokili. Nzambe nde alongoli kaka voile po tomona ndenge likambo elekeli. Topesi botondi na tata nzambe nkolo yesu mpe molimo mosantu. Chef spirituel adjoint, sa grandeur Charles Yangenda Kisolokeli. Awuti kolobango. Ba petit nom. O papa Siros. O général. O papa Pulka. O papa Mos. Ce qui Abouo. To discipliné minoko na biso. Engai le premier. Ba commis à côté de son éminence Simon Kimbangu Kiangani. Nous avons un chef spirituel adjoint. Ndenge bapesinga ordre. Na bengi presse oyo ezali awa. Na kopesa conférence de presse à chaud. Na place ya hélicoptère. Il faut que banda ko soigner oyo ya biso moko bazali présent. Ndenge mitindo ekwei ke secrétariat général apanda likambo na mokili mobimba. Nazali kokende na foni tout de suite. Po ese napesa information wana batinda na email bapanza na mokili mobimba. Kokangango bango na bango akosala visite officielle na Kisasa. À partir de Kisasa akotambola malamu to mabe. Tokoki kozala kaka te biso awa tosepela. Akotambola a visité lingomba na ye. Tozali 17 millions lelo dans le monde. Tozali présent dans 31 pays. Et 17 millions wana ezali chiffre ya fantaisité. Tokolimbola ngo na conférence de presse. Biso bans ndenge elobi bango bakosala na bambuta na baorgane nyonso na bajeune na secrétariat général ezali entièrement dévoué avec loyauté, fidélité na disposition na bango. Soki batuni mituna soki oyebi te s'abstenir. Mbala mosusu opesi réponse ezali ki ezali ndenge wana te. Institution ezalaka na voix autorisée. Et la principale voix autorisée à Lingomba na biso ezali secrétariat général. Topesi merci mingi. Biso bans bambuta ba remercier. Ezali ba remercier na kombo ya Lingomba mobimba. Topesa bango maboko na babondeli batambusa biso. Ba ordre ba pesi ya biloba loba totika ngo libela. Bango bazali au-dessus de la mêlée. Na silisi boye na komba tata mwana peli mosantu. Amen.
Donc presse, après les honneurs, kuna na libanda, rendez-vous na biso na 16h. Na place hélicoptère, na kopé sa conférence de presse, na bino batu bozali awa, et immédiatement après, ndenge nazwi ordre, nazali kokita na Kisasa, nasa la conférence de presse, to panzalika mongo na mokili mobimba. To silisi boye, okombo ya tata, mwana peli mosantu. Amen. nakomona tata mwana apeli mosantu nalingi kobenga papa Simon aya esika oyo boyoka mpe mongongo na ye eza boye te Kimangiste oye namoni lokola boza na bino na posa koyoka mongongo na ye te pamba te boza malili nazoyoka bino malili mingi ondire bosepeli te Kimangiste oye aya obi aya te papa Simon aya na micro obi aya te ya solo na yebi sikone na yebi ya solo ke boza na posa boyoka mongongo na ye papa Simon s'il vous plaît Christe oye Nkamba oye Eunwe Yangalala na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu iya solo makambo ezalaki te kasi papa Kulutu papa Charles ye mutu atelemisi ngai ye azali tata na ngai boyebi yango mpe toyebi te mutu azali ezina owo papa Kimbangu abote papa Kulutu elelo oyo papa Kulutu atikali kobota biso eza pasi kasi Nzambe alingi bongo bango baza bandeko na ngai lelo soki likambo eza na nzoto na ngai bango nde ya liboso bakotala mpe bakokipe yango eza boye te ngai soki nakimi bango bango mpe bakimi ngai ndenge tobotami kokabwana ekozala lisusu te pamba te bino bozalaki kosala na bapapa mais depuis le 16 abo bango bake kokangana kuna mpo bakata likambo na biso me batiki biso pamba te ndenge boza koloba biso bana tozali est-ce que boti confiance na biso bien boti confiance te banda na yeya nkwakiadi tina mama Solange tozali mutu moko tozali kopanzana na Brazzaville na Angola tina poto me soki bosali mabe pa ya ndeko na ngai ngai na kosepela te elakisi ete boza koprepare échec mpo na biso kasi soki toza ya kokangana réussite ezali eza boye te tela place ngai na telemi ngai aza mokuse bango nyonso baleki ngai soki nabombani na nsima ndeko na ngai esika okomona ngai Nzambe alingi bongo bazala bongo po ete tosangana tosala mosala oyo Nzambe atindi biso mwana soki abotami mokolo yango alobaka na ye te
me lelo nga na botami bolobi naloba ye moko papa kulutu alobi na nga naloba sino makambo atei biso eza ya kitoko tolanda mpe tosalela yango surtout na programme ya monene oyo papa apesi biso ya nkendolo soki tozoyeba ntina nango te po toyeba ntina nango ntango wana ndako oyo tozali emonanaka na 56 ekiti euti likolo ekiti na se bato bamonaka yango ntango papa akomi pembeni ya kotongisa ndako oyo na 76 papa atunaka mutuna eske euta likolo ekita na se oke totonga na maboko tolobaka nini eza na ntina mpo lelo soki euti likolo ekiti awa na se biso tosimbi yango te totongi te lipamboli ezali différence ezali te na nkendolo eza te ke tobwakaka mbongo na biso pamba me ezali kotonga eza kosala misala po ete oyo asalaka mosala ntina nini asalelaka mosala eza boye te tokoti na conseil mpo na nkendolo songi totika bapapa bayebi ntina bapesi nkendolo makambo nini eza koya liboso na yango nakei mosika bebe alobaka mingi te tobota misika oyo etikali tobombi ndenge bapesi programme ete tokotambola nzambe afongolaka manso biso tosimba bino mpe bosimba biso na kombo misato tata mwana mpe tata molimo santo amen mwana molimo santo tusawa wanlongo tata nzambi wanlongo mfumu wetu Yesu Kristo wanlongo tata Simoni Kimbangu batatu banlongo kuntando Zulu batatu banlongo kunchantango tufuka mene kumakuma batatu banlongo kamudiamudiankako muhutura matondo kwa beno kalima manene lutuvangi mulungu kya unu lumbu kya unu lumbu kya hundu ikyavau kakwavangira bito bantu mpasi wata kusanisiranga bubu lumbu kya unu lumwinikyo beto mpitu mwinikyo mayokere afulu kiki serieto wamini kutusisa mukinitu kantu mukiwanda wana yeto tangu za onso kiri kandu mukavava na mpasi kikalanga ndura bukele nasiri mukensoni mpasi nzungu yedilu kiwikala kansi ngeu katulanga bio bubu katuli dilu kungu nikinsanga keto yinga se mwane to umosi ndura se dimbu unsiri mafuta arambata ntu mpate kakara kikesa yesalilangei saruke kinene kera kirika saruke kinene kalitata Simoni Kimbangu wagafuta kyo kalu kire kwangana kyo waira tine ntebu na bibira kisasa mukura tine saruke kinene kanzi bukira budimu wasaki wakaka natewa futura lyaka kumbanza nkamba waziyansike salmusala bubu tata timoneke lyaka bana bani basali bamwini mpasi yembwezero yentiago kulu kansi ndungiri monekere mulabawo ntangu ifueni yo babokere umosi bizili ninga tuzepo tumbukia pamba na mpasi elufuwa lukuizanga mubeto bantu mpasi zikalanga kansi bombere ntima mebeto bonso bongere umosi yinga se mpasi boka sale salu kisisima se babingi bena bana kanti muna konsu nina lwase mafuta mana mafuta sala tata kirika tifanga mene uno
katu hui di masutene na vanga ko kalinge fofele ho kanikini pe kanikini bubutata mwana tuturiri kabeto tunturi katinge kibeni tunturiri unjwene salo mubagonzo bonso tuwiri maba fofele fo muntu kakali kifofi ko muntu kakali nwandako bayambula bana basala kali papa mfuwanilongo yalibo konso nduna ufasa baraba mugambule baraba mi kumai kumvua ngatu kutugambula ninkuikisimami kumai kumvua bula butisiri bantu bami ibula njolele ya babwana idina tata dudokolo songa lendo kyaku mpasi vontantu kafusuke nsoni tuzole vontantu bafusuke nsoni nkubo ya mwanga na kalinge kibeni tata kimbangu watauvo mlamfuni kuiza nkumbo kimbangu siya lungira mla vikonko biya penta libudu limosoni kakalikala mfumpe imosi idina tutalombe la tata dudokolo jako siyami sabana vana mimi kia fuana lukuigulwa fuana mpasi basala kange tata nzambi kila kutola kwa mini lanu ya onso tuka bambuta ibaleke vana ngolo vana kikesa mpeve za mbibika za kalipi lende kwa kututalomba pasu kwa mwenye kalibundi mpeve ya ndongo dia kazi ya sikila dufu wa mtulombe na libundi mpeve ya ndongo kalitata kimbangu wahuga likbeni libulu bika ya kazi ya sikila mpasi vota sadila dio tabakila linduta kutuala usalanga kika sadilange mpasi voka tambule niluta idina tata lilokolo lyako vana mana mafueni kwa bana kozo funa kekela ngindu zani muna kinzambi kozo fulukina kavuandili ngindu zani muna kinzambi mpasi vo salika ngikena kutuala salika kinene kena ensali tutalomba miakali miasikila nsambu elusaku mutulombe litata bikaza gyala buma tugwiri bikatalunda mo yesalilamo kutali mosi kasisa limosi yako mana kawiri kalata nsambu za kutulombe lusaku munu bikaza kala kwa betu babo kilimata kusadila salika kia mwanga na kakamunza ya mvimba opo mambitu lombe pafo tulembu kia katubantu onza masumu twena kanti yevu tulaki avo utusikirisa tuka bubu ya kwa yele mvu nkumbwa sei mwana imwanda vile tulombele maonzo amen. Je crois nous sommes très contents de vous recevoir à notre micro. Est-ce que nous pouvons avoir votre sentiment ou bien vos impressions, comme on a toujours dit que tout est bien qui finit bien? On ne peut que nous réjouir avec cette situation-là qui a duré. En fait, c'était par rapport à la volonté de papa. Bon, aujourd'hui, ces choses faites, pour nous, ça ne peut qu'être une grande joie, parce que tous les kimbanguistes n'attendaient que ça.
Donc c'est ce sentiment qui peut nous habiter à cet instant. Alors, vous restez non pas au pays, vous restez, je crois, au Canada. Et est-ce qu'on peut d'abord savoir, quand vous avez eu la nouvelle de la mort de papa, quelle a été votre sensation? Ben, comme tout fils. Quand j'ai appris que papa n'était plus là, j'étais bouleversé. C'était un sentiment naturel. Mais après méditation, je m'étais dit que papa ne pouvait pas partir sans que cela ne soit prévu. S'il est parti parce que c'était prévu. Alors à partir de ce moment-là, je me suis ressaisi et je me suis mis en contact avec Kinshasa en vue de me préparer pour venir. C'est pour cela que vous me voyez là. Le suspense vient d'être levé. Nous connaissons maintenant qui est le chef spirituel. Alors papa, vous en tant que fils aussi à papa, je ne sais pas, papa Charles qui a pris la parole là-bas pour pouvoir nous exhorter tous, il a plus insisté sur l'unité. Alors je ne sais pas quelles sont les dispositions maintenant autour de vous autres, de sorte que cette inquiétude ne puisse pas continuer à demeurer. Il n'y a pas d'inquiétude. Quand on parle de l'unité, c'est plus pour les gens de l'extérieur. La preuve, papa voulait que nous soyons aussi. Nous sommes 26. Il y a eu 24. Les 2 qui ne sont pas arrivés, tout simplement parce qu'ils étaient malades. Ils sont malades en Europe. Mais sinon, 24 sur 26, je pense que le quorum a été largement atteint. Ben, c'est logique. Donc, je dis, nous, l'unité c'est au sein de l'église Kimbanguiste. Nous sommes unis. On n'a pas le choix. Soit c'est ça, soit c'est rien. Alors, papa, si je pose cette question, c'est parce que nous avons entendu, vous êtes tous ceux qui doivent soutenir l'actuel chef spirituel, papa Kiangani Simo Kimbangu. Alors, je voudrais savoir, en tant que ses adjoints, les dispositions que vous prenez, est-ce que vous qui êtes au Canada, vous qui êtes ceux qui sont en Angola, ceux qui sont en Belgique, comment vous allez vous en prendre pour pouvoir l'épauler? Est-ce que vous allez créer une autre administration là-bas en tant que les adjoints du chef, ou bien vous allez vous en remettre à quoi pour que nous puissions sentir de sorte qu'il n'y ait pas beaucoup de centres de décision? Non, il n'y aura pas beaucoup de centres de décision, il n'y aura qu'un seul centre de décision, c'est Nkamba. Nous aurons un seul directeur de cabinet. D'ailleurs, le secrétaire général va tenir une conférence de presse tout à l'heure, il va donner tous les détails. Il n'y aura qu'un seul directeur du cabinet pour nous tous les 26. En fait, pourquoi avoir des cabinets parallèles? Nous, ça ne nous intéresse pas. C'est plus le développement de l'Église. Le reste, c'est sans importance. Un mot que vous pouvez adresser aux fidèles qui vous suivent en ce moment-ci? Ben, nous aimons tous les Kimbanguistes. Merci beaucoup, papa. Voilà. Ici, en l'air du chef spirituel.